maya malili kuebeba te soki mukulu kata makila nyama ye pe amona mwasi alati makila wana swati zia rouge ala bonso bien na chasse achanga na kata mukola pam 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 mabanza mbola kisanga obeti inano le graka te melelo makila no ebi wana bana baso yo kotiba piano piano pana tango kwe moko ebika sila okangisa makolo boy chasse wana ndenge bakangaki basuki bandu baluka amabele oni peza boye makile bandi kokangisa mali wana batu wa protocol bo mina ye kini makila penze mi mwana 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 sali inane zoka ale graka na ye mebo mote makile zoka prende sko makio no mecho muto amoni bamoni yango kisi ya kisi te ya bonzambe te ya makio sikoyo nakozwa yango ndenge nini okobotola mutu pe eloko ni ndenge nini ndeko nanga landanga malamu na ntango namoni mwana mwasi wana nakobenga ye nalobi mafie nalingi yo jekwaka ntango ye epa na nga na otale na miso diretema na mvute ye aza mwana moto te po akosa ngai abongwani mpe te po awanga na nzambe ya ebanga kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le nazaret lipamboli oyo emona na kati empeni mamakandi elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisika na elongo na nzambe oyo babenga na makomi Shalom, bonjour chez vous, peuple de Dieu, amoureux et amoureuse de la bonne parole qui est la parole de Dieu. La Bible me dit, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. C'est la princesse de l'éternel, maman Tiffany Mokwa, dans vos maisons, partout où vous êtes, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Christ reste le même hier, aujourd'hui, éternellement. Et moi, à mon poste, comme dit Abakou, la prophétie va se réaliser certainement. Aujourd'hui, c'est chaud pour que l'homme de Dieu est déjà ici sur ses plateaux. Mais sans plus tarder, il est déjà là. Je m'aimerais dire merci à tous ceux-là qui nous suivent depuis la Belgique, la France, les États-Unis, particulièrement à maman Betty Coquet, Léa Nekab depuis les Issa, papa Guy Labala depuis l'Afrique du Sud, ainsi que papa Guy et les enfants. J'aimerais aussi faire des gros coucou à mes nièces et la famille Djimbo, maman Dada et papa Jissi Djimbo depuis la Belgique. Que le Seigneur vous bénisse. Mouba Mungu Api. Directement, comme nous sommes dans cette émission témoignage, nous recevons des hommes de Dieu qui ont vécu les choses avec l'ennemi, aussi avec le Seigneur, qui n'aurait pas une soutata, qui n'a pas qui s'appelle la princesse pour le baron, qui n'a pas été dit, pour avoir, mais tout n'est qu'au Zala. Je m'en vais dire, shalom, papa Bernard. Oh,
Oui, shalom, ma fan. Oui, par la grâce de Dieu, nous sommes dans le monde. Batouyote, kunyumba. Biko mzuri kwa neema ya Mungu. Na kisangani ba baba ba banduku. Bo baba. Baba alishaenda yake masafari yake me basangasi biko, batoto biko, baloko, kaka yangu, dada yangu bote biko mzuri kwa neema ya Mungu. Okay. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Témoignage nayo ekopambo la penja ba. Est-ce que bien? Gloire à Dieu, naïve yango parce que Zambe soka bengi mutu. Yemoka yeba ndeni yako convaincre mutima ba tupo bandima. C'est ça le problème. OK. L'homme de Dieu pesa na bato ba ko lando mbote. Mbote ali bosona yo moko mutu ya mbinga tuka merci. Lingo ya mbinga na émission na yo na sekeri mingi. Mbote ka na monda chi mbote na ngai na Mama Denise ya papa Philo depuis France mbote na ngai na mama Vero na papa Tatu na msalimia dadangu Claudine na bwanake kaka Jeremy mina nisalimia depuis États-Unis mwana ngai Elizabeth na France na Paris de baza ebele mama Emilia Mbuma. Merci beaucoup. Merci. Papa Bernard Batman sur Plaza Rasoa ça ma kamuna ya mabe azana moi kombwa mi balé yo zakina. Moi ba kombwa pesa ka. Nani neti ya na marabutisme. Na tauna zalaki. Na tauna zalaki. Me komo na zalaki roa Morok. Parce que na zalaki sacrificateur ya ba makile bele. Parce que ba to amona ba kombo oyo neti ba benga ngai. Berna Amuzat, wana veza kombo na ngai, do ke datite na ngai, wana mena nivwa ki marabuchizme na zaki, wwa mwoke. Bato ba iba kiyo neti ki bablo no isa kama kasi, bando bingona? Bo mingi ya, neti na mukili boi, wwa mwoke zapo amonda teneve, siko, awa na mukili, si no mena zangi na ngwe, bando benga nga voya. Voya? Voya. Lelo leo muna ba profeti, msuba benga mwamba voya, na papa passe mso neti di sakule likai bo binga nga ka voya o ka onde bo na ka ngo bien parce que za kombosko yo na luka na eba voya na eza assassiné parce que Jésus Christ za voya amona ma munyos ni belo binza ma bona ga meme likani sia mutu na no yo bite menza ba ebi si ça le problème mais ko wa mu wa nani le bi ko ga ndo bi wa mu rock bombi ni nasima bo roi moroke ba pesa inga komwa parce que nazalaki sacrificateur ya makila e kombo ana mutu apesa kinga yango ezalaki privé na biso moko baomba bazalaka ava de bazali mwa ve bazali mikono na biso roi moroke aza un sacrificateur do mutu apesa ka makila ebele. OK nde kombo apesa inga yango yango. Papa le lol baki ko pamola bana nzama na likambo itali ba makiona ba faux pasteur ba vrai pasteur aussi to tikelo no tan bo to lingito faire voir bana nzambe parce que ba tu ba eba ati kisi to bana nande bonzambe zali wala tuzungi pona ba serviteur de Dieu pour bisonyo soa tuzaka ka ba seli ya nzambe tuzali na bonzambe o miracle nzambe professeur nzambe izali tuzali nelo kwa bingi yango makiuma izali tuzali nelo kwa bingi yango kisi izali na lobaki yango awa epana biso na RDC Mubimba soki baseli ya nzambe baza 100 600% oyo tozwi comme na lobani 600% ba o basela ka kisi na bo basela kama kiona na lobaki ya makiona bakoko za la sonsoit ya kisi bakoko za 40 donc ya makiona eleki ebele par rapport bo ya kisi be bana na nzambe siko ne ba comprendre kati ke makiona za sa ka bato ba sa sa ka nyoso kisi oh makiona zero ko mususu kisi zero ko mususu endeni yokwe ba makiona swat bonzambe ezani mama Tiffany
vrai prophète ya nzambe okoye baye na révélation ya écriture zolanda parce que prophétie eza na do prophétique o nzambe akocha na kacha mundu mtu akoza ni prophète mais za prophète ya ko prophétiser te za na do prophétique te parce que do prophétique eza loko mususu ministère pe ya prophète eza loko mususu ata yo boko prophétiser pona mundu mais ngasusu za na ministère ya nzambe bingo évangélique mais atina kati na yo do prophétique un vrai prophète prophète azana ni prophète azana mtu yo apesaka bato message et uche pana nzambe na makambo yo kuya lobi mais aujourd'hui les gens passent tant na ba réseaux sociaux jamais omona mtu apesa mtu prophétie ke tika ndio zana otambula mabe tika na nzilano ya mabe ya kisi prophétie abongo salma asuti umoni na niveau ya maji ngai na bandeko formé ba pasteur ebele na albaki ya mon émission na bandeko pesa bango kisi oh omoni ndenge ba style le kana kana niveau ya ba radio ba télévision eza na deux style ya maki oneza pe na original ya bunzambe zale na monde ya ténèbre eza na paro ba benga ngula kombo ya télé dynami téléphone obiso watoto simbaka téléphone eza na code mobimba ya monde ya ténèbre na sas nini na kacha telephone eza na service ya benga yango ya sa 11 sa 11 wana yango wana nenga molili ne na nenga molili eza na kacha telephone sikoyo na hebsa watu na bemisho okomona eza na babiloko ba mindele ba chindela kabiso ba sani ba zui ba griffe yango ba te yango 555 njoka sani yana eza na griffe ya 555 eza nini eza ba crâne ya mitu ya bato uta ka monde ya ténèbre na émission ezo na kolobela ba signe ya ba sani wa omona ba tia yango 555 nzoka soko zui griffe ya 555 plus sa 11 555 plus sa 11 epesi 666 na kati ya 666 wana tubanda kozwa 3 chiffre ya numero ya mutu na kozwaka 3 chiffre ya numero na yo na kopoze kobimisa yanga numero na mobimba sikoyo mutu azosaela kisi na ta mati na télévision pour photo faire voir bato maki na na nini na maji ya ko sala nini na tanga zui numero avant pesa azwa numero akozua na mboko azali comme ndeto na na kini bo akozua pare oyo ko filmer kini mobimba sika nini sheno ya mati pushas na ngwezo suka akozua pare ate ye moko liboso na ye ba sirene ba kotila ye ekraje ya ekra kamera de surveillance na tango azwi numero ya telefone apesi alobi benga ngai ozwi obengi na tango yo kopoze numero ne papapa obengi jekwa soki obengi mutu wana directement apare oyo aza nango oyo atyaki likolo ekobanda kofilme eye etelemi place oyo ozali moni boyi maambo ba réseau sociaux eza na bakamera moko ezalaka yo kofanda bo meyo mati yango likolo yango ezofilmeyambo ok sikoyo yango ekoya efilme place oyo mutu ozali ntango efilme eyemonisa ye wana mobimba directement bandi kopesa prophétie nazomona bofandi 3 personnes nazomona bozawana sikoyo ya kisi sikoyo nayebisa bato nazomona bo nazomona apesi prophétie mais professeur ya kopesa ekokisa malango dete mais akolobela makambo eza vrai parce que amoni yango à travers linini caméra ya télé dynamique pendant que na tala na mona boza 3 personnes ouvani na mutu moko ok bona na la kiso ke ma mna lo bano eza so ok mutu mo avani pembe na la tila mba pembe ok siko azozo ngwa à travers ni na bisho bo bochaka ngo likolo la spiritualité siko avon spirituel quoi ok yango ezo pesa siko pour ame za ka grave nini soki mutu azana nguya bonzambe parce que mona nzambe mona mona kana miso abatu mali papa bati et soki kuti ke ozana bonzambe so bengi na radar na ye ebi mafu moya ya mbongo msusu ezati et puis soki obengi soit numero no ebimi kuna apareya ne ye telemi place ozali tango ayambio soki kuna omona na kuna radar na ete e filme yote omona ate jamais oprofetize mpo na yo aopesoka ka rezo nzambe azolatisa ngo nzaa makambo ebele okobenga nga prémissio c'est pourkui bato bele bamonaka baconfusion comment explike bazoloba likambo na moto mais oyo anga tour na nga balobi te or image na yo ebimi na caméra de surveillance na ye te akoloba ngo ndenge nini ozomona moya aloba ngo eza te
même ma place bateaka beaucoup te wango sorte na fula batubele soki ozana nguya bonzambe okoluko bimisate longa mona yo alo balikamno alo bangote parce que film oyo ezola kisa yo e mona na te parce que mwana nzamba mona e pa satana pamba pamba te sikoyo na kati kaka ba television wana ezana stilo babenga ngo makiona makiona ezani na tango na matina to babenga ngo na stila koti sanga ya unaepso ke mtu nyoso kakalobaka makiona sika gai kubeta makiona makiona ezani makiona za fotokopia maji lokola biso tozalaki ba marabutisme tubande ko former bato makiona meme prepare wa magicien bele bato musa za ba magicien a magicien te me asela ka makionist sadi atambola kina maître moko bo apprendre ya moni moni yesu abalo yango ne style msusu natanga ku na radio ba usani tana ba pir na ye ba benga ngo na ba style a coach sanga do le lono coach ayo upesi adresse nyos uzawapi awe biso lobi na za boye na za boye na za boye na kishasa bo bo ma tabente na tango yako za ne atatina kisangani yo moko kuzua okubinga wana uzana deni mero na tango ko mingo nga ba appel oko bloquer numéro oyo pesi bato wana siko ne makiona o bloquer ango o tiki siko numéro oyo bato na yo yo ko signaler deni zaka toujours na deni numéro deni numéro o komeli ye signaler directement oya yo kwa ngane na ba no match fani kocha na kocha pa directement na o signaler yo po ko sanyo bengi soit nga bengi oui allo mambo benga kombono nani non le bana précision tandingi tuko sa bana nzamba allo mama nzamba zola kisanga pomelo za pomelo nyoso ngala kuluba yoko ndima sisi na bengi mubana sisi na ko benga ata 4 5 person ata 10 person pour ça nini imaja bulo wala sikonda benga ngo nini mationa papa papa batu bakubenga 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 siko ko mama moko na ufungula siko numero tano ufungula numero uko benga nga every mationiste mationiste azanani aza mutu afanda ka au boulet trop. Oh, c'est ça le problème. Ngo sa bat mabi. Au boulet. Et puis comment un vrai pédagogue mutu atangi, avo fanda tali au botimia a imaginer yo awe ba ke mutu ana problème na ka. Awe zene kambo. Donc na style msusu. Makioniste ya one choke every makina za mutu yo azana bwanye bele. Oko benga pembu bru ayambi yo. Oui, allô. Ao kika vua mamo bengi ngapi komono nani komono nga fulani mama na minito ndenza mbola kisanga ya problem mwogo yetu misayo na vino ndengo zana uzuaka mobali moko bubimana mobali wana me mobali ana zaaka mobali mabe mobali ane mutabibi sa vina mama luko benga nga mutabimana mibali bela na ajesko ya mutu déjà ngai na chimbeli ke mutoyo akoli alinga déjà parce que attends mon enete me bi ke alinga ce qu'on place na ya ko réfléchir abi papa ebi makamo ndenge nini uzomon zoka na betio style a presence d'esprit uzomon ce qu'on makio na ezezu ezezu simi na yoko simba na ngo pe ezasko na be style nini soko ken église ya pasteur aza vraiment makioniste neti na nalo zonga ngo sko na momo biso to ko ba seli nzambe nga akuta nga makambo ane bele bena bi sa nga bite omoyo ko ko beta ndenge nga nga ko beta makambona ti on ba ba po pa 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 proposa bele ba paste ba proposio ba benga ngo na style ya na bi biso nzambe on nden nden nzambe bana moizi na ko biso nzambe pa pa sko ya bi biso nzambe ni glise nae ko msa mtu nzambe za nini oyo siko na walo bana makiona parce que na ingina fere vwale bana ya nzambi kobi misa mtu nzambi doke ngambo pa ya buwena ye tufani na bironi toso na paste ya bemonde buluweza na na bezo bimisela nga ta jimile me pwe simba bie nga no bimiso nzambi sa va msa nga nzambi siko ye hadi ana bana na iyo haibike mwa la rezali habisiko afuna bimiso nzambi ndeza ana buwe na kutindi loba foto wa banana wachape
Azui pe ba photo abato ana oyo po ye bibilo nga bangote amina osale fono kanga bango photo wana boso la masolo tamususu o banda bulo le 20 bonyo sola dia le 10 ako sale for azui ba photo abato ana atinde o skone makiona o ile kale na be église o mona le ba sala ndambe abimise yo ako zo ba ngana kuta mambo ane bele je vous dis la vérité so ndambo bi maonde ngeni atinde ba photo après ako zo photo pesi tango apesi wana sabeteli yo briefing ya mubimba wana tushaka pa mwanzo akabua pesa kesu dimete doke a expliquer au problème akozo a photo ati yo zide a photo omoni bilonga batwana na tango omona bilonga batwana akopesa na numero ya telephone naye oye banga to omona na te match fani direct na ye l'église pam prédication nzamba pesa na numero mtu moko na mbula okenda poto na moni benediction ya munene oh Jésus 082 ni kwa numero na ngezali ah est-ce que mwingine mata avance prophète non non toi avance prophète 50 les yeux des esprits des prophètes toke 5 ça c'est cassé tu as le téléma tango moni ba pesa numero na ayebi yango ndenge nini oh papa ne ya mulimo muta misinga nzambe direct hoteli. Na papa tekibana. Atekibana. Yaona ba kile lo moni baseli anzamba sela anzamba ya so. Avance. Iza passe po. O bandaki yo moko scope soto kuma ko avance. Eh. Avance prophet. Taona pesi prophecy wana ikagisa. Sale komioni. Komioni nga mama tele makando zalta. Di mafia telema. Telema likolo yo sala kana baki. Wansi kona sina ye bilonga ba. O sala kana baki. Nzamba ola kisanga. Nanda kunayo. Ya wana yipu sabandi ni fubwe baka pastel ni okopese confiance. Ya pastel msua yiba mbongo mundi mne anaguna ndako. $10 akochi mwoninga. Ana $10 rangia peka. Bimisa yango. Na no, bimiso nzambit. Pama manzamba wala kisanga $10 ya ndako na. Bena minito. O preparo soma mutuka. Bena ye biso so sombi mutuka wana. Ini semeni zebe loko saksi do kufa. Yoye bisanga mutomona ye telo kwa nga na uti kisanga liyo ye bingate. To sola na ote. $10 na ye biyango dengene. Apre glize na ana bezo. $10 na yo. Yaka ngo papa na mwonimu wa sambe. Mwoko pesa ofrande ya $4,000. Ope sangate ope sa papa na mwonimu. Na ana bezo ambongo na ote. Uwe bike o kime la wana nenga sima. Boke kabo. Ah. Siko posto nga na wabina zua. Tamsu fome. Yamsu wa papa na mwonimu. Pesa ye $4,000. Alia yango po asambela pono okobakisa bongo somba kar po mwonimu akside bima. Ngana sengi yote papa no ndia ozo. Ta mutu ayoki bongo. Je vous dis la vérité. Omoni biloko tolo bilo ne misho lo batu balu bango. Nena lobya epesu skandal makasi. Mgo suba olukanga. Mebiso towa batu. Po ngana okote ya ispru ya tena. Ane ispru po sel mutu abangu sabatu sata. Nga avana sata onza. Kote ya na okote ya tubanga ati. Ubeti ye bongo 4,000 kuya. 50-50, ya zui demi, yo demi. Bubashi. Ni aske sengi ni te. Mwani na iglizi na nga. Na minito. Ya mwana. Sutuba pastero bazala. Basala ama be mingi. Habia mwana minito na iglizi. Ya nabana mwana mwana hoteli milanga. Siko yu ifo ya. Matanga grande. Ya soro mutuanza. Oweza kuro na mwani ya una makamuanzambi. Jivuji la verite. Oyo na ya. Oyo na ya majite na ula kisabatu. Stile ya makiuna. Donc passer à celle bagafe bela le bambo ko pese somba batol ale somba papa basenga ngibonga kiti ale abon bana babanjo baye papa zo senga mbongo ya ba estima asombi te aso ba ya bo ya so somba te ba mbongo to pesa esa mate papa pe on direct oyo kamwa sango mikie mikie momi a komi deja mwani ale sikoyo mabese koti ne biza kumbala ba to sete mo abando santi ke mo kiri mo ba no salema neti ba ba diviser église ale yaka sikoyo matisa nga nzambe. Donc yo ya koma ti sa invité nzambe ya komisi nga nzambe yo sozo ya kotombola. OK esa mandi OK so nga tawno ya apes nga ikoana pa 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 obecho beti pa nzambe la tsanga na eglise ya na quelques personnes ba kufa ba ba tele me amosele nzambe nzambe la tsanga nzambe nga beta quelques personnes papa tele malikwa na temsi mukolo bisi papa na sengi ngolu yebisa nzambe lwa limbisa bana nayo ava priere tango esila mutu nyoso ayebaki alobaki na pasteur mabe ifamo na papa na mulimo epuno mona benediction munene nge kita me satana zo avute eglise po batele milo papa yimo ko mukolo bisi ava si prophet papa baka bana bala be bisi oyo to kana mahambu bele
Ye mo robeto abuka bi ke o ko. Bo sa mo teatro. Ce que tant au beti bongo. Akola chop nana mutu frère, nzamba lingio makasi. Ndio zano lo baina papa no bo ke bango asere bo balinganaka. Ne buko sera mo sala nzambe. Sere ya kansambe la kuna bibi. Mtu pinza ye mupaya. Aibi makambo ndenge nini. Mtu azala kana abi sote. Aibi ango ndenge nini. Uzona na sikosi la makiro. Pana tango beti osambe na bango bakolo bange suma ba pasteur. Mabangi nzambe. Mabangi ke nzambe alobi. Pe papa zana nzambe. Eh mususu. Wane komika umuni ke mosana nzambe ta sali mabe. Aka mosala nzambe. Umuni nzambe ni mga zore kolekre. Yo deja. Un vrai makioniste. Yon emso ki ba verse zali. Obeta batu basakana mtu asali aliasite obeta ile baoli so oyebi ki anania na safira wa kufa ona okosa bakosa ka Pierre na mbongo na bango metale loko moko David onzamba bengelo mesolo moke me David azwa mwa sa Sudan ay abomizi Sudan aboti mwana bapese kombo Salomo nzamba pambo Salomo attention na mtu asala ndasi nzambe upesi bango nini kubangisa oh mabeti kala mabembo sala nzambe ndabo mtsakoportema. Mais le gars a papa zimu tumoko baseni ba matchele bolo yaona bakango ke bandeko balanda biso ba matcheni a matchele bolo to benga yoyo kanon de makio na wani za kisite na lobe ano ndio makio no linga ba iglise wana no yango kisite makio na mususu oko ben oko kota stile a koti sabato ilungu ya telefone koti bato viva ngene ache iglise doke ne na ebo na uti kisangai na futi na ngaba to babie ata ve personne. Tulungunwa ya kampa, kutu kwa ya nao ya ba seba beki, ya ba begle, tia ebembe, yoko yoka maka mulelwa. O siko tuwa kota eglise. Kota? Kota eglise ya siko basaka kota eglise, soki mokolo eglise ya za makioniste te. Ah, doa mbwe bike, ye makio na afunga mate. Dole, tia bina wa sekwa te. Ase kwa te. Bina kisangani mbwe ngangu? Ase kwa te. Pastera ase kwa te. Doa awa na kini siko mbwe ngangu, abika, abika te ya? Ha? Abika teno? Kuna bino iza ase kwa te. Da, kuna bino pe kota, makio ni kota. Yo, sangani ya vile maka. Ngana kutena mambu bile. Ase kwa te. Pasta anatangu siku ba bambio ki ase kwa te. Yo siku sani. Kendika kote anegiza pastia wana me ase kwa te. Ase kwa te. Siku ya senga. Munda yo moko. Mwono kwa miso ba voyabu. Tule loko yo nebiza na kuto mekate. Punga mwono ekler voya. Obeta mwono. Aske nga la wolo nga nako sabana nga o nzamba pesi nga wapati nga bata ya lepo na mbongo jamu. Koto ukupa kwa chika mbongo. Yali tombe za tombe mabatu. Enjo bakotana. Kote la eba. So kike oye, pasta ana ase kwa te. Wana pina nyinga zana ase kwa te. Siko yyo loko la ya ase kwa te. Yo siko foye le ya amono siko ki uzami mistiki wa nzamba. O kote ata ve person. Aye mkache blise mine. Pam, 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 pam. Baje le film. Ndeza kuzo yebo mama. Bindi sangaye. Ozui makila. Swati. Mwani makila viso batu. Oboko obenda ngo. Oya mama na makilo. Nya msambitoke ya bo nzambete ya kusambu. Obendi makila na yo. Makila mtuso bobenji ya ngo. Bokocha mungu alakati. Bocha una maya malili. Webe bate. So kibuko nukata makila nyama. Yepi ya mwona mwasi. Alati makila wana. So atizia rouge. Ala. Bongisa mbena chase. Achangu nakacha mkona. Pam, pam, pam. Pam, mabanza mbola kisanga ubeti. Inano legra kate. Melelo makila no yibi. Wanabana baso yokotiba. Piano, piano. Pana tango kwe mwoga yibika sila okangisa magolobo. Chase wana ninge wakangaki. Basuki. Bandu baluka ama bele. Oni peza boe makile bandi kumi mkangi sae. Mani wana batu nwa protokol. Mbo mina ye. Makila penze mi mwana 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 sali inane. Zoka ale graka na ye mebo mote makile. Zoka prande siko makio na. Mecho muta mwani. Mwani yango kisi. Ea kisi te abu nzambete ya makio. Na teo sali bongo obi manzambi. Kombeo kuganyama. Mosusu kuzwa batu. Mwana mwasa ye boe. Tule loko mwona ba, sutuna ba kinto mwona ya televizyo. Oyebo na ebi obie, na uzongo susu wata mbisi. So ati njombo wata mwona. Na pesi yo. Uchangu na saki na lo. Tele malikolo tangu wa priye. Taya priye, njombo wa suwa kate. Ukozo espri, ole di ambongo. Mwona mwasa kwa kocha njombo kwa njombo.
power na ce qu'on a fait quand il va le tout bas du diba. Miss Abini, Nguma Abini, Milo Wanyon se bima, par contre, à la nuit, on se pose à rester après. Tant au bête, bon, c'est le cas. Il y a un monde, parce que Bébé, Miss Abanjombo, Bangola, Bacalma, Basse Calma. Maman, et c'est le visage. Banjombo, mais elle n'a pas tout Nicolas, tout en Bangoga. Bangola, bima, sous testé. Les animaux, tu n'as pas tant à nous. Maman, Ngolo, à quoi faire dans la cachine? Moutunia Salim, à côté. Ne va bien à Mac. Vous comprenez? Tant au bas, ma prière, c'est Nini. Bini, soit il borodo, je ne veux pas me faire Bini, ne va bien à Mac. Ce que vous pouvez me faire à Mac, c'est que vous avez la grâce à mon moment. Pour vous en sentir. Nana ebi ya mtu mwogo bando loba. Kia naibisao abuka ya makiona. Naibisao kia zala kia vre makiona. Yana makiona wa sala pinda ya seke. Nana ebi mtu. Asa kampanya ndi za bono. Kepi nga wapisi mbongo. Balome pia batu wa morge basedi wa mukanda. Jua na kutu tile lo akanga mboka. Mee hawa na kini hawa. Azala wapine eme ya lemba. Basadi na mukanda bui morge. Pisi bango. Yokota mtu na mwana. Mamema tuza mwana boi. Mwani basa ni. Bako yuko pesa mtu swati. Mwalumi. Swati bako pesa pe logo moko te. Bazui. Lelo na ana kampanyi. Plus tel. Bino bukoleka ni bimbe wana. Swati wana nono veweza ya mama mwano. Mama penza ya na mwana boi. Tiri kula puti. Wana siko setiri na yo. Paske ye lidera kina kuluka maki unate. Kuluka batu wakocha te. Seti ndewa kina unuka. Mwende za sengi. Demile. Dese zali. Desa dolara. Boe. Zuko brief ni mwabini. Siko ya mema mwana na ini hapudini. Alakisi. Mokanda o morge sali. Kimwana kufa. Kipo bache na morge. Kwa ba huyo kane na bapu na morge. Zuka ba huyo kane na batu wa morge. Bad night. Sia mwogo boe. Sala kamka. Bongisi kaka kwa kashi. He. Zaki akota morge. Priere. Oh, zaki na mwishi. Maki yona msuwe zali penza boeba ziyo, boeba futi mbongo, baso mbi serke. Wanesko kangi mboka. Bateo pza na kati ulai lukule bimbo. Bie, bawa kende po kumbo. Bie, bongo si pia bie na haba moto. Pii, baole kaka ganjela kampana. Bateo, jibo kanga nini serke wana moto wana kufiti. Bo kanga serke wana moto wana kufiti. Direte mongo profeti shwaji. Na akitina pudu. Alangez ka serke zalaki. Priere. Bie penza ba koto tena mato ibo. Bamo na mna mutala muki na serke avanjo telema. Landangai. Avanjo landamu. Kote pujumo. Landangai. Mama na ebisho skandale. Mwwe go salema. Yomo go kam. Oh. Ya maki ulo. Mebilo kwa soko lukika na batu babuka wa maki ulo. Basara kango. Ya una ebisho ki evre maki ulo. Eske maki ulo nezapi mabe. Oh idola tuko kitika nzambi ngeza mabe. Bon, la sagesse ka relax ça ba tout que ba kanga makala nzambe nzamba na nguya. Bon, ça se comme moi mais pour tout, il a ko kosa na ko mwanza. Parce que ni rat kan nzambe za. Mais o kosa na ko mwanza mo pesi lokumu. Sinde o pesi. Ça te ko kosa ke nzamba sala ati. Ti. Koyo bon. Na sas musus e bi makama mabe pona ni. Na suka wana. Zo se se tozo wa ko meloko, Moni bi bebe ko lia na moto kio. Na fani na bule na bino mwana nga ndenga bisenga na $10 kuna benga muninga moko aya beta ki mwana nga sala accident kutuzo wa $10 wala eski na miso nzambe za ko be mabu lokwa iyo serva ti bi ngo sala na nga na tuno ni mitena ba bia nzambe ya kasinde alobi fo omoni ndeto sala nzambe fo tuzo la tudo. Okay, zomona nous allons tout droit au moins mutu à cabelon en volonté naï par rapport au cos moto a coupé mutu mutu na serke oni kusa la cité akabaya y a un monde à tirer balélo mationiza difira mais va passer à kisi baza y a kisi baza so mutu kosa la pika sa la manque na mazapé na kisi bon le baba kisi a ba full ya mvutema parce que on a nyon chez ça donc on va na makiona mais ce qu'on a na kiss no ya full la batte pour la nuit ya mvute wa mvute batibo la rue est-ce que pasteur va simba qui sa protection
se protège. On va dire na bat non pour ça le faire on va démon garder on va battre la voix pareil bah na niwa na bah on va champion un champion bah on a ceci moment qui on a dit moi qui on a mususu pour obéta pour préparer mini campagne moni amzolo bah ngalo bah on a bah maelo biso toza nango leo moko to banga kan zambo bengi biso posa tanga biso mini ngaso abike na tia maki ona na ta au moto moko tena RDC ko ka nga ko nsa sa ko yo sa ki te balto banda sa la ko ko bi mira ko sa la ke nga ko bi mira ndi ba to eza ba paste ba ki na ko ko ba ko pi nga na banene ko zuwa bangwa ona msa ko ke ba mbuza mi nga na bana ma ki oni za foto ko pia maji kuzolanda ba pla ono so yo kanolo belango eza na kacha ki na mchizi so neto maneko zwa bango tema bango tango miso za iba marabu bango so bazane longi babimi na miso na bino bazane longi mosusu me tango bazongi sima babaneko kuma bapiri na miso me azala ka pastel na mbe pili na miso moyo kasi mabonga na na hivi ngonde teza po makambo na maneko sala ngo na kimarabu tisi uko sala nini uko luka batu bufuti mbongo akiba seri bango babiki d'abord le bilan 600% la bateau tout yo yeba wa journaliste vérifier muto ya tambusa handicapé wana koka wana luka pe mona koka na suka tikana makolo tilelo siko na kolo bla po ya kisi on no le bilan makio luka dress na e o mona e kanga ne na uti na ngaki sangani bo unakoke no zamuza kati ba kotia ba isiro kuna tambuza transport oyena na sena na kampanye ba telemi ata disinfect na kutia ngwa transfer wa lugu okomona kai na miso okomona kete njima benga nguma kiyona siko okomona pe mtu wana pewa ya penza na bekibu wa machina kujo asengi bendika pe nyosu me bendika pe obino boyebi bango batambula te me kaka ba kelke persone baza wana bako tambula apre ko tambula bo verite bo luka batu wana baza ha wapi ba bato oyo ye a pesa ki bango ke a ye pesa bango ke babiki izani izaka makio siko makio na yaka ko matisa ne bulo ya mutu lokola pepe ye bite ba mosko ke pasteur ana za nini na bonzambe doke makio na mission ya ba makio na shogile me ba pasteur bele yango ba to apoto mingi to yamba bango mutu abengo ali papa ah na ba ye ba pasteur pona nini batu ebele maki ona nde tomboli ba pastere ebele meme na kisasa sutu na RDC ok sutu na RDC maki ona nde sani etomboli batu wana mingi maki ona yaka kumaita bulo eyasiko na maki ona o penzake eza ya kisi nao ba maki ona te kisi siko ya kisi ba misala nde ba demo ba demo ba ye akoti na service ba ye na service te mutu ba boye demo me uza koka ok ya mwongo siku za maki unatipa futa batu tete tuzo mza batu bakufa wazwe longe mkibalati ba ye na kampanyo wani tele misi bango kumona miracle na unawe kwa lobi lo mwondo ama pasite bele bazwa sikse ama kumina megliza mnene ana kini ama na travaye troma kiona si 100% die temoe na oko sate so na kosi nza mba mwondi kare nanga si 100% na RDC ba pastero ba ganye ebele ba ganye na makio ya bonzambe zali me bele ba ganye na makio 70 ba ganye na biza mine landa ba eskira ba video bango akalo moni tan sko ba ganye bele sko yo o moni ba grawana akwa ndia na plus de ba 7000 person po abe ta makio ne komi problem ba tu ba vandi ka ba se refika na miracle imagine wana papa na biso donc ezala ka babilo o moni ba beti makio na beti makio na sko vandi ba ta komta ko ansenye sko bo ya sko bo ka ka même ma bpt hein na moni te pour moi un vrai makioniste et c'est une fois ba bible fort o moni ezala bo pour moi luka ba buko sko yo kote ba ngo so yo komika ko ansenye yo sko komika ko forbi ba ta pe moi ba kende exacte ba ki pona miracle mais bakuti pe mwa lipa bon oko bando kocha blo mwa mikemike ya grave so balanda yesu tina desert omoni yesu omba mo vandi sa bango ba vande komisko tango ba vande omoni
Merci. To landa la deuxième partie ya émission oyo ngi prophète a dévoilé ce koyo oh le labeti manki onet alors na vidéo koya a kolaxa biso ba manki onet ce ko ba pasteur ya technique a kisima ya bonzambe ya bonzambe de ya bonzambe oyé ba ki pasteur na opina sale la ka bonzambe merci lilo bana suka l'homme de Dieu bon lilo ba suka yango na ki biso nzambe misi biso poto ya tour ba vérité na emeki kwe bisabino ke makyo nezali kisi pe zali soko mboni muto omuka makyo na seke azalaki vre makyo ni stilo kula ngaboy tangi na marabu azalaki makyo ni paske ni mbeme chini na kimarabu chizi me makyo ni stilo zala gaya ya pardon kwa senga mzana anu ifo tolo vila ope makyo ni stilo pe marabu paske na namone ape bamba muto wa marabu teme aza makyo ni stilo zali. Ok. Yeah, donc il faut tout un peu. D'autre part, ok. Voilà le couteau, le quoi, nganga, si pour voir. Nesco, yo, makioniste, yagi nganga, qui s'y fait. Ate lo konis, asa la ki nango, te simital, bondi makala. Merci, numéro de téléphone, l'homme de Dieu. Oui, plus 243-82-93-50-557. Plus 243-82-93-50-557. 84-30-17-574. Wana ba numéro nanga benganga na problème na yo toko sambela nzambe po na yo ke Dieu bénisse. Que Dieu vous bénisse, abonnez-vous massivement. Soki yesu masi a zomite de tokutani na mikolo ezoya. Ciao. Bon gana travailler diable moi mingi ya sali ba na juba kuru ebele ya maji, na sali ba maji telma ebele, na sali maji rouge, maji blanche, na sali maji jaune. Yo na travaille pe na mwa ba maji ebele, na sali ba satana pe na misali ebele. Aujourd'hui, lelo toko yebisa ba na nzambe, po na maji o ba bengi yango, rose kua. Ok. C'est ça le problème. Voilà. Est-ce que na spiritualité, vous allez pe na ba... ba esprit ou ba zaki ba ba kufa ngongo ba kiloto fonction ou ba lepe ke kovene ba oui na zaki na ba kumbata na ngai ou ke oko swana na ngai oko luka ou swato de la njenga ou lo ba nengo yubi na lo bero teme na butu no chinda ma mbogi mbo betale ye penza na butu ba frape yo swati ba kamoli o kingo oku do na zaki na ba demo na bana ko tinda bango do baba za kwa sitire nanga okuki holo bana ngate okosala eloko okoganga ganga non ti olobi
ngonga moka kana chinji bango na biale bokini bozo langana ye bake bazuye. OK. Merci prophète Tchilo na tango ou avancer. Oui, lelo na ko expliquer bana nzambe rose croix ezani sutu mingi ba jeune fille. Ya lelo eza pasi mama Tiffany kile baby makasi mwamoni ba jeune fille bazo kufa ebele ebele po na tango ya mama mishiza haki mwana mwasa wana kuyoka kutala mumbali wana kuyoka son mea lelo ba uka kesu son baba si waka susu nte ukugeo lingana mwasi ka lelo direta wanyo kwa nisoba temara nazangi telefoni mwavoli papa nazangi telefoni nazangi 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 ende sata wando chinyanga na sili sata mwa ya mwesha kwa nalubana bati mwanaji nanga nyoso basi nyoso na banda kwa inga wangota nazagi marabu bali mbi sanga pe balu kani nazi basiki nazagi na mwesha ube mbisa albi ya batu mbele rose kuwa izani rose izabi ya kitoko omu tako beneficie na bolamu ya sata kwa eza maler kwe kulanda mtu na sima ni babenga kayango rose kwa na kacha rose kwa na zalaki aja ya sata kwa babandaye kutinda ngai na baby sababi ya bato sutuba na basi yo mtu nyoso zula nangalelo kanisa malamu ulia mbongo ya nani ulia mbongo ya nani na kacha roze kuwa mama Tiffany sataza hiko hebi sangai na jurni akoko lobelangalo bikende na mokili na zana bezwe ozwe langai ba indisi ya bata na lobele kaba jene fie bile atansio sozo tambula na nzela uzangi mbongo ya transport po mutu wa memayo ifuye ba mutu wa na malamu bisoto bandai kubima na baserke ba mitu kibili mwona gili kata awa mingi za baserke ba moto obo mwona izo tambula msuza laka mikongo wa batu mutu wa boma mutu ya balusi moto tambu sakai nga siku na bandai kubima na baserke na serke na ngana tango na obima nango na zala kina kondisyon na kuluka bana basi oyo bazana etuwa soki na monya azo tambula mako na kuhibi sena lubi ya kana memao na kena tiko pasu zoke soki akoti na kacha mutu kananga zoka serke o ya akoti za serke na emu bimba obo ndena ngo yango wana deja inatangu na otambula elogo ni na banda kutambula na kacha mutu na zala hiko tambula na bana na ngami bale na kacha mutu kanzoka bana wana bazaba nani bana wana bazaba puku bapuku kacha mutuka bago sani soki ufanda kacha mutuka nanga bango ifubaya akoyangu asutia asotia leki likula lukulono zoka nenga zole kakuleka likula likula lukulono wana aleki na ispri na yo na tau na ukenda nona kumi na destinasyo na ukichisayo na kuleba sava ayo mogo kwebisa kana ke plus te soto kumi plus wana kile msi mutuka yu kiti na tango moto ako kita akose nga merci yo bino kenga na demare mutu katena otika mtu ndile mutu so la telefone na zui mabele place oyo nyataki ina tango na kozwa mabele wane laksi na zui vi ya mutu wana na rose kwa mutu ya ndenge wana soki na zwaki mabele na ye akoki meme kubima akena mboka mususu e chaque fois akobanda kolota kaka mboka oyo bisone oyo nga na zwa mabele na ye ako aki ata Amerika aki France me ba vision mingi akubanaka komona kisasa so nazali mu mabini na kisasa akubanaka komona kisasa akubanomona ba village na bango makani si chaque fois akubando zonga parce que na zwaki mulimo na ye na rose kwa na bomina no ete me na kuitilize ye batu ya ndenge ya bongo suka zane chimwana mwasi e chaque fois na vina ye akozaga na kimya zipete ta kozwa mubali kwa boya na mubali sio kaza mwana mwasi mwana mubali akofanda kana mwasi te ipona nini na zwaki deja mabele place nini oyo ia nyataka e sata bandai ko chinda ngalo bi kende na journée
zuela ngai sous vêtement ya bana basi bande ko basi bola nanga malamu na tango na zombi mana mokili na bana ko mana beauté ya monde ténèbres na yebisaka bana nzambe nyonso wala nda témoignage na ngai eloko ya liboso na bomo ina yo yebisaka nzambe lobande na zombi ma journée na dominer batu nyonso wa misala mabe parce que premier arme ya diable za domination ngana za kisonga ya tali kaka mtu na miso boy na bandi ko amvute mtu wana na tango na ko amvute mwana mwasi sata bana ko tela nga condition mama Tiffany okay na yebite akopesa condition il faut ozulanga ba souvetima ya bana basi ata 10 par jour skona ko tuna question nazo a souvetima o wapi sata na bandi ko yebisanga alobi souvetimo ko zwa ya ndako ite kaka o moto alacha bimi na ngona journée ndo kutani nae zwa ngomba la moko siko na ko zwa yango ndenge nini okoboto la mtu pelo ko ndenge nini ndiko nanga landanga malamu na tango na moni mwana mwasi wana na kobenga ye na lobi mafie na lingio je kwa ka tango ye pananga na utale na miso jilete mana mvute ye na bimo na mwasi na lingio na sepeli ozala mwasi na nga na kubala yo na baniko lobela e makambo epui ndenge onga na zali atamu kolote ya koboya lobaza na nzambe kati naye parce que mutu kezali mwa telefone na mutu kanu zulu ba itupe na bomo to bye bye ko sami mutu mutu kaizali kami na ba otalo bye bye ko sanga na mutu ma Tiffany je vous dis la vérité omoni bosa to bisika yo sele makambo so to zaite to tu na poto yebi ya ona hebisho ke omoni satan aka ne mtu mabe makasi eh nga zana mbongo na zana mbongo ya ibele mezaka ni mbongo mabese pokwa bo tulingaka kolobela makambo anati na ndenge na zalaki bo batu bele ba yeba ingai nga kuti na batu msusu oyo ba yeba inga so amoninga alobaka misuku tubale gretaka oh bango bakopanda tenga zwinde via malamu kundi maeso zande via malamu wane zaiba bimoko ya souffrance donc mitu kezalaki mutu kateme mitu ka izalaki un jour nzambe asunga tozo ba mbongo na obenga kayo na komema yoti na cimetière sika mama nanga kufa oko filme na mboka na bango nzambe asunga ka nanu ndi bato ko ya ko soutenir pia so bazali hawana bieto kenda no na kino penza tanda kuna tongaka yango tale sika za ko sa majo cimetière mama nanga fami oteli pe bango kamera umani na bango balobi na Kisangani de na basoko na nunde na village amen na ngiska bakundaki okay. Po mena nga musoko bakundaye na Kisangani kuna siko famia mameza ali famna mumbeza Kisangani na yebi pe makambo kasinde na lo blogs ukutira bata tamo na bazali hotel bango kamera omona na binu huyo kapende deni baloba na memio na village amen na nga na kino na mboko na chindaka mama mbongo iskara bomaka ina lakisio awa ndi mama miso bandako fanda isika kuya kaoyo ale tala baninga mama bango tira bango kamera esa kuri pesu kitoko makasi ndio kenzamba asunga ezala bia makasi loko so mbongo tenze mona ni ya mabia vyo ezala bia te bande kwa lina zare ba omba sakana ke na preuve ba omba sakana to avancer na to yebisa bango ke to anga na posa bia ya ale na retour voilà okay c'est ça le problème donc na tango na koya na yebisi mona mwase au njima nae je crois ngana za na mission na zwa souvetima na kwebi sa mwana mwasa na bi ndenge za awa na zwa memayo na ndako na mba uswat na hotel hotel za na ngwesika biye ya batu kufanda me hotel za la kape liye o sata china ba demo kuna kurekipere babilo kwa batu sutu badra o batu balali la kana hotel miso tu bando sani soki toza na bezwe to baby sa via mu swat to yiba bana ipa ya mu na kutina wa demo na mboke bobi msala mbetu yote je kwa ta mtu akolala kaka likola mbetu wana mbala moko ila ko pesa mzungu ya to tena kacha kana ndwe satanik na kulandela ka via mtu ana chako chika mfudeke akomi mtu namba a travers hotel na kwa mwa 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 sana hotel na tangu akomi mena hotel tellement na zana bezwe na récupérer sous vêtements na osala ni
Tufanya mwana mwasi na kacha hotel. Soa tinanda konanga. Amonyo hotel. Nzoka meto ya lali. Tuzani na monda tene. Iya kuhibe loko mwogote. Tufani na ye. Ngana kuhibisa mwana mwasi nilisa bilamba. Kuhibisa bilamba na ye. Tanga misi bilamba na kuzwa suve. Tumea mwana mwasi kati yangu. Natako na kukata yangu vile midali senyea. Mwana mwasi ya kusilika. Mwana ni usalinga boy. Bo, natali esprit na ye. Na kulubane na bino. Limbisanga hii na mekakio na hii maningo soko linganga do na olobeba bloko aninga na koko kwa koko cha loboko na push na bimisi hata 100 dolari na biponji magina lingio zwa 100 dolari sumba na ngusu mwetu mamususu lukola batu bamona kambongo na valer kule kanzambe ako kaniselanga mabiti omona kaa 100 dolari atalio mwetu mamusuma ya ngusu 100 dolari ya non a 5 dollars au monde barabelé ici à l'obélogote. Na tawa na directement au sein à penga pardon. Ngapi na silika kite, ngapi na ebisa oka ka ira ka bo, hein, to bo mimo to savé sile sile, ok yo. Sko nga na okushe na mona mwase nati. Je crois ka na tanga sube tu me katani, ba benga dia téléphone ko sale loko. Na ko bisa na mi lata bilamba. Na ona da fatigué makasi. Hein, jo sou 20 dollars bongisa. Suki na peso rendez-vous mimi tukukutana hapo nini bora ngavite amone mabenga swati bana ko provoke ata appel moko babenginga atika meli beto sura kabisa eh yaka no kito ya wambongo na batinde leo ah ko pela shi na ngamwe to rate ezati biso nyo tokolata bilamba akolata peso suveti mata akocha ngosuna shakosi naye sakine mke tubimi ngape na ukenda nembangu teke pesa na suveti mate. Tubimi na biso biye to simbani loboko, tubimi watu choliaki to melda biso tubimi. Na tango tobi mana kaka na porte hotel, ndi na hivi se, ah mafie, na lingyo mingi. Eske ko kabela nga suwe chimano ke, na kenda na ngona taka kanisa ko yi lukola hapa. Na yuka solo. Na, ah papa, ya nga problem te, zua, zua, oh, tango apesi nga suwe chima. Yomo apesi njoto na. Roze za nini, roze za sae 20 dolari wale. Ni rose yangu wana. Okay. 7 dolari. Kuruwa. Izasiko malere. Uy kulanda mtu nasima. Ndiyo vinga ngo rose kuruwa. Doki rose. Elengi 7 tiyana. Uwaya ngati. Zande yeyo. Mtu nanga. Yeyo. Petito kukuma nivu kama. Masa ngana shina kanemu mali wana. Siko kuruka maele. Ni msoba noki niputu bibisa. Ndiyo barabasi wana. Na tango na zui suwe chimawana. Na memi yangu na monda teneme. Mwana mwasi ya ndenge wana yango mwana nasenga ki pardon ava na basi na wandoni nga atatu boya ni na ye akeli bala mususu izana basinya ko bana ko mwa musuwe ko zalaka azwi zemu aboti mwana kufu akobota ango su bana bako za maele bieti paske suve timani za vina imubimba na koko kondane na maladi ako zalaka ango suwa fandi boy. Na kati na ye ere mwoka zo santir. Undiri ayo ka charge. Batoba waka ba charge. Undiri amemiye loko kwa babilo mwoye zana mapeka. Mm. Swati na mtu na ye. Mchoko fanda boe. Uzo santir mouvemo undiri batoba waya. Oh. Bazwa deja vina yo bakenda na ngo na rose kwa. Na tango na walo babwe kanisa malamu mama. Swati papa. Paske za basi pia trapa ya roze kuwa. Tuko mba gramero ba yaka kulingabana mike wa blogwa mingwana. Ok. Kabila kibala. Sikoyo. Tango na zui suwe chima. Na kenango. Na BBC vina. Kanisa malamu. Otik nani akendale lambana yo. Ewa mbae msubo lingana na ye kaka boe. Alingana yo. Akubala onzo kabala peote. Akendana kilote na yo. Akendana suwe chima na yo. Akendane ndisi no moko. Akende loko wana kusaa na ngo nini. Petetre hola na nga vie zo beba. Nzo kaba konti sa yo deja na kacha monda roze kwa. Roze za mbongo yo bandako lia. Neti na zaigi na maji mongo. Tuwanego na lubaya ngolobi ya stile ya bato ya kolokota. Doki zaki na zaina stile msusu ya roze kura na kuzwa mza mbongo na ngabu na defisi yu. Bando sela ngomo mbongo. Je kura katango sela mbongo na ngasu bando sela ngomo. Apre 3 mwa. Na hibi bozu ino nyonso nzamba chita kwa kuna siya mwa. Apre 3 mwa. Na zui tu. Ndo muna batu msuna koprante. Banda zwa mbongo suwa chaliki limba. Banda muna defe mbongo kwa mtuwa me makambwe simba. Oh, mtuwa na zana mbongo ni za ya roze kura. Pesi yo roze kuwa a rekipere nyoso yo tika isiko mtu wa malero.
Ce qu'on a quatre à sous-vêtements, au Kenan anda kwanganga, au zoa mouchoir, photo na yo, au zoa soso, au zoa sous-vêtements, et l'on moko tika on anda kwanganga, au Kenda komika bayon moko sakoyeba. Nganga amelaka, pardon, Satan amelaka makila sosote. Satan amelaka makila nyama mokote, moutou ako saote. Tango ye na sosote pa nganga. Ome mi vino na rose kwa, molimo na omo konde toko zwa yango, to te yango na kata soso. Yango mona atopi sa ato longola li papa na okota. Longola li papa na okota. Oh, eza poto zwa salite ama kolona yo etika na tampe. Nzoka bibe zolo babwe. Oyo moutou ayake pa Yesu. Azonga kandenge nini ya kite. Sadi, tango ye pana Yesu, uko shanze, benediksyo, uko zonga nango maladi ko sila. Ipa ya jable, iza haka nini. Oye na benediksyo, yoko zonga nina malediksyo. C'est ça le problème. Uko bimaten nengo yaki, ifo eloko mogo tika. Je crois, okota nanda kwa nganga, olongola sapato nyachi temple na ye. Kaka nengo telemi wana, vino mumbape tikali wana, sadi, basombi vina yo na nivwa rose kwan. Lokwa na zaiko zwa basuveti ma bana basi na kokabola omba mibale ndamu na pesi diable ndamu na pesi demo na benge na komba babenge na koma marima adala marima adala akobatela basuveti ma wana mwana mwasi andenge wana bako kangape kubota okay akoluka bana akozwa bakis bako sambela pona ye aobota te parce que souveti mana eza kuna bana oyo ezalaki abota biso tozwa kabango bakina na monda tenem na zai ko traverse la rose croix bakoye bisanga balobi kende ko kangela biso ba photo magique photo magique ko kanga mutu ndenge nini photo magique ko kanga mutu ifuati ka mutakala ni ndenge babota ye na tango na ko yana mona mosi na kwa msebi misambila mba, bazui aparate le dinami bache, na zui foto, na kangi mwana mwasi wana. Na tamba kangi foto, diretema bakulubananga kukushe na mwana mwasi wana. Paske, evre marabu kwa kushe na mwasi foba lobele na mwana tenemi. Na tango na kubuwa kukushe na mwana mwasi wana, na zui mbongo nanga na kabili ye. Swat, na kuzwa mwana mwasi wana puna mudiri ye, na zui maboko nanga. Na banyo simba mwana mwase ya. Songi na simi mwana mwase ya mboko nanga. Na banyi kupope parfait ya malediksyo. Enju, soka zuri bal. Mobali ya banda koyoka e solo. Ndeza na bapripara bana basi. Bazala kwa mwoyoko sole bembe. Solo mwoko e zoya. Oh, mutu mwoko wa simba yo apopa yo parfait ya kindoki. Na tango na kuzwa mbongo nanga na pesi. Ndeba ya na basi yo mwona babeta ya masolo babi. Mobali ya na zayuma. Na shina kae mbongo nga kunso na ke na dila ke ba 20 ba 30 o oh, azayi mate e amushina na ngate ya za mushina note asha kanga photo magique tellement bénéficia kana photo ya kanga alila ka mbongo alila ke toile na yo yo zo dia muke muke wana iko kama pena mama moko au saa nini au chika yo akoboya yo ne batwa ne biloko mona ba otambula azo tambula na mokilio yo aza deja photocopy original ne se chika na monda tene. Ok. Omona ya zala ka moto. Me ya zala te. Ne batu wa bongo siko so na bina baby sa vina ye. Na cha ye pe zana saski na nyoko la ye. Ne batu wa nenga na komona kana bomo ina yo. So yu ba kangao dea photo magic. Ma Tiffany. Okolo balikambu eza bie. Mena matu ya batu mima gamba bi. Okolo balikambu eza bie. Na matu ya batu mima mabi. Ipui dezeme sin. Mutu wa ndenge ya wano bazuye deja photo magic. Azawa na tope se konsey ayo kakati. Conseil boyo kate ya za moto te na mokilo atikale deja photocopie original na e ke na photo magique eza misalo na bandai ko sala pona ko bebisa ba vi ya batu ebele ngana bandai ko sandene soki siko na ngina boma bana basi awa nena za ko boma bana basi ebele na osala nini na zalaki na esprit ya serpent ya tivo anaconda. Na tango tozano mwana mwasi, sio na ingina bomoda 3 jours. Na koya toyambani na yo. Or, liboso na nga lati eskelete esprit de mort. Na tango na koya, soki toyambani na yo, directement na transmettre esprit de mort na kata nzoto na yo. Na tango na transmettre esprit de mort esika na yo. Na kozwa bizu na pesio. Soki na pesio bizu, lolemo yangano ekutani, na transmettre o vene anyoka. Na tango na kutransmetro vene anyok, ukozonga ndako na yo,
directement kobanda koyoka nzoto koti omalire na ta nzoto koti omalire ezali aba signe na kosinya demona obimemela nge esprit na ye na zui esprit na yo eye na koti si yango na kati ya soso ubie loko moko na ta na koti yango loko moko jour onga na koloba lelo ndi na obumo na koboma mutu wana malade ya molaite malade ka muke mutasani ya kufi swat na kotinda bademo abenga baba shetan 12 malaire bakoya bango bazasiko bakulu na monde a tenem waso bako betoli bende ya moni batobele obolo bakakufi na tasio asali crise ebele bademo a shetan 12 malaire baboma abatu bango amani ndio fani babo aina libenda becho pa ndio mwamba moko moto aganyika eh na kufi e akufi ana kwei mtu akufi oh babeti eli bende abu uzoko plan okay. Eh na tangu na kubwa kilo venea nyoka quelques jours quelques mois na sacrifier moi na mwasi wangu mususu na baadaye kocha wangu ba nyoka na dibumu ako momela bana huyo koloko ezolo ko zota mbulona nzoto boko kushe na mwana mobali wana sio boko kushe akobwa kilo venea nyoka na kacha dibumu nayo sio kaba abwa kilo venea nyoka na kacha dibumu nayo ukubana kumona chaque fois zemi kubandolima mwana mwasi ana dibumu akoko zwa zemi zemi elimu omona mwasi mwana mwasi azui zemi zemi bimi swat ba nyoka wana akobanda akomela kabana akoluka kobota kobota te parce que adiana c'est pas kacha dibumu nayo e chaque fois kubanda koyoka eloko ezotambula tambulona kacha nzoto oh yana mobali moko lingae abwa kila ovena nyoka na kacha dibumu nayo lokola bwakilo venea nyoka na kacha albumu nayo okomona ba symptome wa okay njamba lola pambula mtu zola ndanga izasiko na ba mama no no sengo mama tifani mama tifani olimbi sangapo tuzolinga to faire voir bana njamba. Okay yasiko yo na ba mama misusu mission na bango ezala kanini mission na bango bana rose kwa ifo ba linga kabana mike a mama mkolo ana mbongo isenga gifo linga kabana mike bano bazana sena e. Bano bazana sena bao ba itiliza nini? Ba itiliza ka esprit ya bana wana. Kwe ba kisila bangu makasi ya zala epwi. Basala ka nini? Baluka ka ba zwa ba etuwa. Biloko nini zana kacha bana wana. Eze kwa soki boli nga nane ya kabila kwa mbongo. Ye misyo na bangu ya zala ka esengi foba zwa supreme ya bana bibali. Na tango zo kushe na mama wana na ndenga kindoki. Bango azai kozwa ba ver moko ezalaka pembe boy ba ver. Oui. Ver kocha mai pomeli. Ba kosale vocation akocha ngona nzoto ne ya mwasi. Soko kushela mama wana zo si pembe no bwaki ona nzoto ne eke na nzoto na ete. Ikokota na kacha ver wana. Soko kochi na kacha ver wana a quelques jours. Pardon, so bo bimbo sisi na ye yake yoke ya kubimisa vere ana ninga kindoki azui supreme oh na kacha supreme ya mtu etoile ya mtu izalaka ya mwana wa kubota mbongo izali pakambo bele izali siku ye akozwa supreme wana ake a utiliser yango sata zu mbongo apesi ye e jeune garçon ndenge wana soko bima na mama ndenge wana zana kacha monda roze kwa abendi bozinonyoso kubana kumono za jene gaso ozo munda meusimba ka mbongo mbongo anesala ka musalati okutana na mwasi ya mabe oluka ka musala musale mona na kate umataka gradite oh yana mtu moko abenda ki deja etuali na yo rose iza mbongo na yo bandaka kulia kuwa iza maler oyo sata achaki yango pona konyoko la bana nzambe sisale problem na bwana. Merci beaucoup mais mama kamwana mingi zana ba milie ba nani ya ba musicien les amis mira ba milie ba nani mtu nyo so azana monde mulini tokoya kulobela pona ba musicien pe ndeni ni musicien azalaka ifo abima na basi bele okay eh po azala sixe puis marabu e buto kwa kulobana bana basi wa mimi msaka ba baba ndumba eh o ba mimi msaka bana basi wa msaka ba baba ndumba na deuxième soto zoya puto lobela comment expliquer prudence o mibali basela ka mission ya prudence e yana mokili ndenge nini tukoyana ngo na deuxième émission. OK na émission otokolanda tokolobela. Oui oui. Ba biloko eza ba cha ba prudence et puis prudence ba na basi ba bandumba ba kurabulanga ba marabu ndenge nini ba kurawa ba pasteur ndenge nini eza ka ndenge ni fuku pero bora bana nzambe ku baemba. Usema kambi bile makasi mingi makasi penza makasi ndena za mutoro. Na ukuta na pena mwana mwasi moko boye simbite.
Bon, na yeba ka jene fie moko, na mema esko na mutuka. Eta una memie na mutuka, bazaka na aleki na ye. Na zumbongo na kabeliye. Ta una kabeliye mbongo, bazongi, diretema, ye abandiko bela. Ta abandiko bela maladi, le kine sikoyo, ayebisi baboti na wite, ndenge tokendaki, papa mongo ponga bano baluka bilonga batu nyoso. Ok. Akabela ki ya mbongo. Solo e, boliela ki ya e. Na tango ba, alobibongo ke ba kabela ki ya mbongo, ne ba mema mwana mwasi wana na eglise. Ba sambela na e, ne mwana mwasi wana bika. Sadi ile ki nene muta misa sekre. So ile ki nene alobate, nengana bomaye. Bo, nakutamina ba konsekansi bele, na ebi mwana mwasi mwongo tu bandoli ngana na e. Azana e, akota nga pe kombo na e. Me mwana mwasi waneza, aga soto na bengi ebo. Soe kati uza kalate da demi nite na koka pele alixifel. Benga, bimisa e. Ah. Nini? Tiba hape sana kondisa wapiso utiki mwana mwasi anake, oh, uf. Mwana mwasi anami tungisa. Po ni nyobo inga, po na ni nyobo yanga, ya banjolo balo. Sadi, yela kisake yaya, soko zana ndamu, ya mbali msua mabea kwea peno, kwa kwe bisi ya chiko. Ugo luka rezoli kambobo ya na weba kati. Yoba oh, jiko lela. Ko lela ila nzoka, kuna na monde na bangoba, wamona ke, owa ambu. Danji, mima. Oba kusepe, c'est ça le problème. Kukuta ya mambo bele. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, to kumpe na kukita na suka ya, ya emission oyo yo. Poto tika la ongo nga upisa na lile banasuka. Ui, doke, ozawana okendanda kwa nganga. Bazwa ba mai, basukula yo, basalo seremoni moko. Bine meni merona ngeza. Yo yo zana ba problem. Batua ba problem. Benganga na problem na yo. Zambi alimbaka likambwa mutute. Zambi atinjinga po batu bakango lama. Amen. Bengangai na kusambi la nzambi po na yo. Na kupeso ba oriatasyo okolongwa na karandriye satanik. Bengangai na nimero wano mwani bako mi invite. Nimero na ngaya ngoyo. Plisi 243-82-93-50-557. Plisi 243-82-93-50-557. 84-30-17-574 wana numéro ya prophète Bernard Muzat mikolo nazano na mboka kisasa tomona na mama Tiffany Kalate na kozonga pali nyemie na kuwaka kisasa yenu iko na kusudi sana fomi nirudie pali nyemie na kuwaka doke benganga efuna sengi na bana nyonso ya shena mama Tiffany bosti angapwa bosunga pengai bosabone na shene nanga Miracle de Jésus Christ TV. Que Dieu vous bénisse abondamment. Ciao, ciao. Que Dieu vous bénisse. La paix simbote mingi. Na maman dadandimbo. Samedi, oh, déjà, na Belgique. Donc, sala en ko les obanda. Papa Jisendimbo, le pasteur. Kola pambola yo. Na le ward de Noana. Zamba pambola yo. Makasi. Maman, Betiko qui est en États-Unis, Zamba Pambola, Papa Guy Labala, en Afrique du Sud, Kolesu, à Salela, Obola, Mna, le Boutana, Mobimba. Pourquoi pas aussi, na, Ndeko, Nanga, Bobé, Mokonika, depuis les Issa, God bless you, Bana, Salvation, Ministry, Nia, surtout, na, Limino, Mingi, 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 Soyez, Massia, à son vite, Tokota, Nam, Kolesuya, ciao. Eva, Fanda, Gaba, Solabia. Zara lo mona ba marabu ba osona so ba ndoki ba osona so na bo kwa bana nzambe me to mona lem so pasteur o ana kisi o pasan ki oyo kana tete za pila mso ndoki na ndoki ba osona me ya ba kreti liki ona nden ah ya ba kreti liki be ma be mingi su tuma le serviteur de dile lo mona ba sele nzambe ko motila na ba poazo o musele nzambe tire mulinga poazo kwa bomae. Soto bino na este kuna eza mingi ya? Makasi mingi. Neti video ya ndi kuna mzo mwogo utagewa uleka. Awe emba na kache glizi bo. Awe emba buburu akwe ya kufu. Doke. Monde za matata. Merci monde za matata. Eza na molili na yango. Batunde bako ye bate. Totike leo tango. Ulakaki bango kubetila bango. Ndenge nini. Na musicien.
bah utiliser ça mini bal à la basse au moins quand même on a besoin ça quand même basse basse au moins quand bazar à pemina basse basse au moins pe basse msusu bazar ko check ndumba la bango polele boy ba banga te izala kani bon na sunga bana nzambe o nyoso bola na biso lelo surtout a jeune garçon na bande konanga basse via mutu sata ko baby sa vie na yo atikelo ya tango so ata diza omona kosekasi na ngote me après diza komo komo so kosekasi na okay sata akochikira mutu ta ya batu msude ya to stool tando za bando to leyo do to zuyo na kindoki me to chikelo ta o vivre me uzadi ya mutu to zuwa kiyo ngosu do kochikira ata 5 ans bika na yo na se amoi après ça to bomio donc ba to bom bazali eh na yebsa bana nzambe mingi na vi oyo ngai na bikeli pa ya sata sata bombela penzanga makambote parce que azwa kinga lukola mwana na ye yangona lobake avenir a mutu simba mina nzambe sata na laksa kingai makambo ebele a l'époque kala sata abanda kuyebisa biso pona ko bebisa vi ya mwana mobali isengi fobolu kabasi po mabana mibali na monda tenebre meme na kisasa ndenge za boye izana ba demo vivant ayaka ya bana basi alati pe longi ya mtu aye atelemia osaki ndumba izape na batu oyo bandumba oyo bakorabora kanaba marabu parce que ngala vila kisangani soko kina 5e chopo linya stade Lumumba bandumba bazane belinga zaki na plus de 80 ndumbo na bando futa bango bando futa bango ba yoka ba témoignage nango donc sata lobi il faut boluka ba supreme ba na mibale ko luzwa ba supreme ezalaki passe po ya kozwa ba supreme sata ye kokoti sa réunion na monda tenebre alobi basi po mezo mona na te ifubuluka tulobi tozo kende kozua mezai pasi na momana tukoluzua pozo basi po mezo mona mobali mwaso kuchina mona mwasi moko kushina mona mobali wana amemelio ba bilamba basela ki usukuli ya una mai uche susu wangu saiba evokasyon de ebi misata si po mke ndeta ntokoti renyo ba vote lwa na monda tenebre balobi ifo totinda demo moko akenda visite mokili atala mokili ndenge mokili kozala ne sima kwa kopesa biso information toye baninyo to sala nde baya kotinda demo demo atinde na mokili za nini demo ango ayana mokili nde pasio bato babenga ango pasi ya sida oh sida za demo mobimba oya ya mission na mokili je crois tango bato bakomo kufebele biso na monda tenebre to monike bato ba komi na somo nde sataye moko a negosie na mindele alobi ifo bosalela bato condom prudence na tango ya kosala prudence bato ebele na se ya moi bayebaka ke prudence ezali so mutu akushe na mwasi mbe mwasi aza madomba aza malade ezwa ete or na monda tenebre biso ba magicien tango tozalaki tobandaki koyeba prudence emission nango eza ebatela sipema mwana mobali ata kubwaka ngo wapi e magicien tango zole kato sorcier okomona ngo oza na dwa ya kurekipere ngo oke oitilize vya mtu wana bat nyonso batala banda ba kondome bima ba pridas fox aside renyaga sute ekorenyete paske sata deja zui pox ya kozwaka ba sipema mwana mobali tango yo oke na hotel swati place moko okushe na mwana mwasi ozui sipema na yo otiki na kacha pridas yo zui yango obwaki soit otiki yango na hotel ba zui yango mutu wana mokolo hotel soki ake koteka yango paske si preme ya mwana mobali ntango ngai azalaki marabu tobandaki kosomba yango na 10 000 $ si preme ya mwana mobali elamba ya legre ya mwasi ya makila ezalaka 17 000 soit 18 000 $ elamba ya mwasi ya makila profete nazoyebisa oti 17 000 francs congolais 17 000 $ elamba ya legre ya mwasi ya makila tokoya na emission msusu p
pour na bato basi ba boaké lamba alegre na wese et puis ne bisa ka bana basi boka témoignage ozana ta alegre au coucher la moi mobile le baza mobile non nda même mobile moi pa pamba ko sa eloko anati parce que makila ya moi si ya alegre zana force na monde te boka ba témoignage na wuka si point ma moi na mobile iza $18 pardon $10 ya moi c'est za 17 ou soit 18 lamba ya moi si ce qu'on attend yo ko zwango au boaké yo bando pesa 18000 ana ngate mutro pesa satan mutro pesa mbongo ye pananga tozwi supreme to tena temple ezako abato bachanza dollars sibako ke na banki ah ba pesa mbongo okay le bazimbongo yake kuna ya miko apre marabo pesa mutukisa mbongo te majisa pesa mutukisa mbongo te tozala kinde ba aja ya diable yo yande pana biso to akwa ba commissionnaire na ye marabo futa na diamond marabo futa na diamond solo musala osala biso sikoyo nazwa comme exemple est-ce que ba pasteur muta ofungula mtu porte alola no tuza na lokola ba cadre nzamba otala fwa nayo lolengo zo tambola biso zaka pona ba conseil sala bo tala boy ndemo ona kimana mtizi mezali sa ba mama za bo mama mano mondengo yana so bo meno okozwa bo so bo mi perno okozwa do ba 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 cadre mara ba busa mdukisa mbote tango yoko yana si premier na yo to tena labo basali test ndembongo ii yo komona satate nina kozwa mbongo na ona pesi na juice prime non na kekoteka mais soki o juice prime okushe na mwasi bato belele lo ba mbongo ezo kima ba ma kambo ekuta ngo ba oye ba te pona nini osale loko moko mona ka ngo boy njoka eza vrai na tango juice prime no bwaki ngo na hotel ba fille soit ba gérer soit ba gérer te hôtel ba ye ba zui ba salité ana akenango boss na bango akoya ba zui ba supreme wana mutu ana kekoteka 10000 dollars tango ya zui deja mbongo et place yo zali moyo zo mbongo kozate parce que ba si ba lia deja mbongo nayo nyonso yo kobanda kozwa izoke na monda tem parce que supreme nayo eza vi na omobimba. Ok. Ndio mwona abana batwe bele. Bao soufri. Bao soufri kote a finance mbongwe mwona nakate. Oh, oyebi place nini oyo bwaka sipwem na oti. Na mwasi tangozo kushe. Na nani, na mwona mwasi. Oyo aza deja kom nalo bato balimaka obimi na mwona mwasi. Mwona mwasi obimi nzoka aza mutu a kufa. Paske nga waneko zongi sa bato bakufi alache longa mutu a ye. Ba yeko somba biloko. Ba yeko. Ndeni okwe ba ke obi mana mutu a kufa. Bo. Poye ba mtu akufa ezamo pass mingi maana ni voa ba magaze ndito pesa abantu ba sini moni mtu akufa soko keneti na bazando po mtu akobo ma mtu ata na kisangani bachea wapea oteka oteki la watu za blogo na magaze soko mtu akufa miso na ye ekoka kotala miso ya mtu boteke kuta na bona moyo ye akozane still po miso ya mtu na moyo na miso wa mtu akufa ikuta na tomoni miroal so uche miroal na mwiba ba becha ona ilonga mtu flash moko beta wana siko miso wa mtu dalukwa miroal ya mtu azao na koro amispa siko soko talie akokotao na miso tayo sara undire fo akitisa mwa miso ni nasi akokotao obo ite fo akitisa mwa miso nasi siko na tango yo kushe na mwa na mwa si ya ndenge wana diretema azwi si preme na yo na tango azu supreme na e ana bana mibali ebele ba komaka na faiblesse sexuelle. Okay. Ebele bazana ngo landai misho malamu. Okozo ango ndenge nini? Supreme na yo biso toko travailler ango na monde ya molili et puis directement toko bali sa ona mwasi ya butu. Oyo kaka ba marine no ba femme de nuit. Misusho utaka na nzela wana. Na tango siko bazu supreme no bakozo demo moko. Buba na kubota ni bana. Na waya na prepare ba mbali. Kubota bana deja na deze mwono. Je kwa tango mwasi ya na kuya. Nde batu wa mwona kondire na ndoto. E je vudi la verite. Na yebi saka batu chaque fois. Moto uzande esprit me ufanji na kacha koro fiziki. Bakubimisi esprit na yo. Telma sirene wana mwasi ya na butu ya zape esprit. Boko bana kosala bolingo bino mibale okushe na mwana mwasi wana. Tango kushe na mwana mwasi wana akozwa supreme na memeo na monda tenebe
Ndo mwona batu beli o alaka kana buto mwona o linga na mwasi. Eza realite mwasi o linga na kane aza ozani ya mare na mwanda tenebre na endemo. Siko si kweme wana soki bazu yango ba itilize yango eloko adibuswa zeko ebisabizo esengi ifobo beta mwona mubala na koma feblesse seksuele. Paske o lingana na mwasi mwako ya mabe. E mwasi wana ya mabe. Ndenge ninyo kubanda kweba kiyo lingana na mwasi ya mabe. Okubanda kumona chaque fois so zala mwasi no na ndako batu balimbisa biso paske tofe lwale bango wana mwasi no ya ndako okoko linga boku she na mwana mwasi wana monda bolili bakobenda fox no mobali kulongo kuche na mwasi no ya ndako te sadi babecho deja masasi ya butu na loketo nayo balongoli fox ak mobali no ezongi na monda teneb babecho febele sexuel atsoi babecho ba febele sexuel wana okomela bakisi okoluka ba docteur eza problème. Oko sala ndenge nyonso ya problème. Wana esengi fo nzambe ya noseku. Oh, ubwaka si preme na yo quelque part. Ne ba récupérer yango sali ke ba comme ça ba faiblesse sexuelle. Eza na bato ebele bana mibali. Na douche eza na sirène ba benga ke na kombo ya gege. Gege azalaka sirène ya séduction. Na tango mwana mobali azoya kosukola. Gege atelemaka na porte. Na tango te mapokti yozo kota na douche, gegea ya mbio akoti kati na yo. Tango kota kati na yo, diretema, bubaniko sa love yo na gege. Meoza vivabu, oh, na esprit no gegea zo love yo. Bubaniko sa no love, diretema kuka posa mwasi. Ndeo mwona ka mtu, na vina ya ke na douche, abimisi si problem na ye. E soko vinisa yungu na douche, na vina osuka suko koza febre seksuel, e pui bano kubanda kubota bango, misuba koza laka maele biete. Misuba koza laka bafenea. Doge mwa mwa ba lembi lembi, bana mwa ba forme kabu. Oh, si pwe mwa yu buwaka na douche. Abwa ka hunde ni yope. Abwa ka hunde ni profet. Pardon? Abwa ka hunde ni yope. Te akwa kene na douche, azwi savo, abandi kulukabi misa si pwe mne ye mwako. Ah, bazali. Basala ka hunde mwa paske za ba demon suru maneko tia, pou bana mbali basala bomo. Yiz mwuto a travala mwa za gege, paske gege za sirene, ya sediksyo. Je crois tango je suis pas menayo obwaki yango bongo bango ba ko récupérer yango ata ozala ki jeune garçon ti okokola ba otika kaote ba okoma ko landela vie nayo okoma na difficulté ya faiblesse sexuelle okonza na mwasi bo olongo kuchi na mwasi ata pe bwana na mwasi na ndako bubala ni bufani okokuchi na mwasi no moko okuchi na mwasi 2 fois 3 fois te par jour olonga yango te. Parce que basi ba bendi déjà force na. Na wana c'est fait normal mutu sa koko kanipe 3 jours la journée. C'est ébélé. Pardon? Na biko yo le biko mtako kusha na mosi 2 jours pour. Te na lo bibo comprendre nga peut-être na linga. Na lo bibo fa na mosi na ndako. Bobandi ko kushe na mosi. Ki o kushe na yo kushe na ye ozongro bemba mi bale. Uko kangote. C'est ça le pomme d'oke. Peut-être dingana ngai e compliqué. Ba muta mtalia apela ni non, jamais. Selon za mna china mdumdugo za ndingwa. Oza bon te menu za oli a fufu la msori mbeko kabuli mo comme ça. Je vous dis la vérité. Okubunga pe yangote. Zo senti. Okubunga ndenge yangote. Okomona ka ki ata yo moko mwaso ku découvrir que il y a des problèmes. Parce que dans ngola ke bamba le belo ba comme ba problème ba ba to ya ba tradition disons ba médecin traditionnel ba ça me chez en spirituel oui et belé ou ta ka répondre à ce problème na ko linga mwaso ya kufa soit sirène ou bien mwaso azandumba amemi c'est pas problème mais ba ni chou ba ma fena ba sirène alors là t'es longuit yo yo bate akola t'es longuit normal ayé Vansusu bolinga na ye pe bulali ne place moko na tongo ka bimi azunga ako pe so address. Okay. Pe address oko ya oye bati. Voilà, le bana. Mais a oye ba address ante. Sko tango boko kushe, boko mona na couple na bino boye. Bozo lingana na papa. A quelques minutes o mona papa moko alembika ako. Po, oh, po na nini? Bazo benda force ne na mona tene. Pesa yi bazwa kasi po mene kala. Soki okutani na mwasi oyo aza deja na monde ya molili yo mwana mobali oza atesi opesa ajene gaso ba test olingo kushe na mwana mwasi wana soki etombe ke si preme na o basi bazwa na monde atenebe mwana mwasi ape aza na kisi ya kuzwa basi pwa wame pwa itilize lukwa basi azwa
mwana mwasi abo kushe na ete ato yoka yi posa mwasi koko mame na mwasi posa mwasi anesili paske bako sinyale deja ke mobali wana azwaka deja tosi tozwa ki force na ye siko nga na bando itilize bandumba izana bandumba ebelo mwona bambi misi bandumba ebele bakurabura kana bamarabu nga na bando kwebisa bango na lobi boye bosenga bango mbongo mingi tia neche na kisanga na bando kwebisa bango bako sengo 5 safra swat 1000 francs boke ni boku shenaye bango bazana bandako na bango ngai moko na kufuti la bango bandako wana me kondisyo bambeto obo kolala na istale mbeto wani komi tombo tango wa memeo na ndako azwi pridas ya lati siyo tango wa lati so pridas maboko na yadi ya maboko wa mabili sadi au iba etuale ya bana no nyoso oyo ni oyo izaiko bota bango akolai so pridasi yangobo mwona kana famu susu via papa ebeba aboti bana disi bana peka kama meme riti mewana oh babenda deja etuale ya bana nano papa botite paske makamwane za normal natango akolai so pridasi bukushe na ye bosisi kukushe ya kutika na pridasi wana ndeko nanga ya mobali nanya tikala na pridasi na ye uweza nasipo mno na kati mwana mwasi ana kutikala nango na tango mwana mwasa kuzwa pridas atikali nango nde na kuebise na butu memelanga bloko mibale ako memelanga sipreme na yo na mbongo yo pesa ki bango bakolie la mbongo wana te yango bia medali senye mwasi kitoko boe atele mikaka opesa yika 1000 fra demi 5 dolar oh ako ya na kwepa nanga tango ayena ngo na table yo mo ka petite ana za faible eh hey, za ane faible oh ibele ba ba ti ba sa yeso pese ka ta moi 2000 francs 500 njoka ndaye bina sima na sima na ngo ya ko benefice mbongo bela ko lela pe angote akoyela nga 1000 francs pesa kiye na si prom na yo na tango so akoyela nga nango nga na ko sku do yo to banako ka kunde ba par mois be ba prime na bango za laki so ke azoni nga ta 4 5 va si prom ba to ayena ngo wa so nga ko pesa ta 300 dollars a prime na ye yo bezen kwa zungu na 5 bezen kwa zungu ya ta dimite me 300 na zui mbongo wana na si prem mama siko pona nini na zozo mbongo na si prem wana ndina bomaki ba via ba tribele mbongo na yo na vino mobimba eloko moko toko sal saki mtu anaeba na kuzwa mbongo pesa imona mwese za mbongo motoki na yo na kuzwa ngo na meli ya muna libumu so ina melango na libumu fani na libumu nanga chaque fois soko lingozo wa mbongo libumu nanga yiko ningana kusinyalinga ki mkutela lingazo wa mbongo directement na chindi ba demo nanga boke ni bo atake bo avute ba demo ba koya na address po oza deja na ile muna miso ba atake yo siko si prema nga na zwa ki miso a si prema mezani e chaque fois na via mtu wana na bomo ine mo bimba ndenga ako zaraka eko zaraka ndenge nini bano ya nyinga kia bota elo to kuitize za sipweme bana babili bana baza mutuma kasi ba malade epilepsi to komi ko baby sa venir na ye me loko wa bengi yango mbongo ye simba te akocha proje ne loko jamais ko kenda liboso paske mbongo na ye bazwa kia ona ndenge ama me pona nini yosu tona kai pa basi pamba to baki peke ba musicien to suka wana to kita concernant le musicien profane autour ya bana basi bon premier ennemi a diable za kaba serviteur de Dieu deuxième ennemi a sata eza ba dino so bandimi Yesu Christ troisième ennemi a sata za ka mwana nyo so aliboso na chaque famille quatrième ennemi a sata eza mwana mwasi nyoso omoni tala na beglise bato balo bango chaque fois to mona kana beglise kaka basi ndi ba kwa kebele basi bazana basinye satanique bele surtout na babiloko basi baselaka mukoleza lito kwa yako lobela pona basinye satanike yo nini mwana mwasa kumukutana na kati zomona siko yo sata etiliza ka mwasi paske a travers mwasi tuko kuganya ta 1000 person pona nini mwasi moko mibali kombye balula kae yaona ebisa na ndeko basi yana mwana tata mwasi na biso na chai mulimo bundumba umoni mtu mswa za ndeko na mwasi zola na so wa umono tambo na nzo tambo na nzila bwe mibali balinga ko ebele soko leki ko mona ngolo ku mutelu ka deliverance wana bote sirene mm bila ba mtu to chaye ye miso ni zaka ko sedur so atale ka bwe dem so leki ka bwe ukikati no mwo milu ni falu kanzambe alu kanzambe
Merci, mais on a que le bénéfice, les femmes, les musiciens. Bon, les musiciens, ils vont bien à Bango. Bon, on a bien à Bango chaque fois. Sauf que les musiciens en Zambie, les musiciens Mokili. Ils ont une organisation qui est à Tobenga. Parce qu'ils ont battu Bélé, Bango, comme en Zambie, Baya Munoko. Mais si tu as une zéla à Bango, ils ont une zéla à Mabé, Babébi déjà. Ba musicien mingi condition na ngwe zalaka ifo abima na bana basi bazana groupe naye e pona ninya abima na bana basi a groupe wana mission aliboso eza boy na tangwa kushe no mwana mwasi directement bendi etoile no mobimba un jour soko bime pane siko kokenda ke simbilote premier mission na banda we msama ngwe yawa yango tala ba via ba prepare ya bana basi nyonso eza ba mission mukileza ya Nzambe ba uta quelque part Izaka le poato mula mtu. Seke aboyaka boss nae. Mesoki bakusha nae. Bangwa za na miso wako bende tuwale. Paske na tango bako kuse na bana basi wana. Bana basi bapesa ka bango sikse. Sikse na sasi nini. Mwase sika nyoso akendaka. Watu basi pilaka nae. Tadi ya sela siko baituwale na bango. Baituwale bana basi wana. Nde kupese sikse. Ponini aza na sikse ya makasi ya kule. Epui Emission mususu toko sala ngo inikema. Inikema emission ngo zala kaka. Pona babendis. Na babiloko biso watutulataka. Ok. Merci toko koma wana. Moto nzambe ako deplase rapidement. Merci pona tos invitation na biso. Lilobana nini batwako retenir na emission. E pi conclusion na nini. Bo, lilobana nge zanzambe tindingayi. Vérité e bana. Bien aimé, bako sa ki bana na nzambe e belé. Même les serviteurs de Dieu. Nebi emisyo to sa il boso to lbe, pona makiona. Même les serviteurs de Dieu. Aza pono ko sa bana nzambe. Men nzambe atindi biso poto loba vérité. Bien aimé, e pana ngai apare vérité. E loko msyo zate. Nga mouta ko convaincre nga te. Una wakwe wako sewa, msu so mwenye nungwe ina mwende ya rezo sosyo, bako konvekre yo. Mamsu, ngayi jamais, dina za awo wako. Po ngayi ino dina za boko konvekre nga nini. Po atasuko ilinga wopesa nga sami dolari, nga mwona waka lukula, na mwona waka lukula nini, naloba nini, na mwona waka lukula 20 dolari. Merci, monsieur Nzambe, na olinga vao zonga hapo kwa zonga kamite, tobe tandingi ni obongo la kipe mtema. Ete to, kuma wana wane gora tete. Kwa zanga te, kwa baiba pengu ya na Nzambe. Oui, oui, numero telefone. Bon, plus 243-82-93-55-57. Numero na gana pesa ka, soko zana problem, bati mwato zo peso, mikuti na makambo, oy. Uzana mobali na yo, faiblesse sexuelle. Papa, oza, benganga na monsieur Nzambe. Eza je baselo na monde ya molili toko sambela na yo okubika. Numero yango wana to pesaka plus 243-82-93-50-557. Merci. Wana numero na nga telephone 84-30-17-574 na WhatsApp ko zwanga ngonga nyoso soko bengo zwinga te tikilanga message parce que ngakuta kutanga na otea talaka kisasa ngoyo ambutiage omoyo so la pena telephone bongo ezate baobanga ba koiba yo tu doke mboka oyo ndire batu bana prison ngo mona na wena debi ngawa na kokangote omona zunga place nini na message. Merci beaucoup kola pambola biso soki smisi azomute to kutani salvation ministry na lini bino mingi na bande kone sotobo lingo ya kosangana biso chaque dimanche to zalaka na de 8h30 jusqu'à 12h na ba culte na biso mercredi zaka culte ya combat to zalaka se adresse na biso zali kaka commune ya Kalamu yolo izo o commune na yolo izo na tuna kaka hotel Pégal liboso hotel Pégal o tuna kaka na zolo ka residence ya ya papa Egweke donc église Kangamina yango to pe pindi no a 61 nzamba lola apambola bino ciao. Asa mwana moto te o
sangai abongwa ni pete boa wangata nzambe ya lwe na zamia.